Donc la vie il faut qu'on s'attendre à ma camion. Mais Bible le dit, dans ma camion c'est comme la biso, toujours obligé de comme ça quand jambe. Zamba eba qui pourquoi ma cambo est comme. Et quoi eba qui en bandé de la mokilike un jour Dora, la James, dans la matata, là on a des incompréhensions, ils ont divorcé. Mais ça est divorce. Unga inde na yebeli James, moi na maman nanga. Na kekuna, inde na moneli James. Ah non, non. Non. James a comme un niveau de bien un répertoire. Mais James a zone marqué la respect. A zone bête na ba bato bene mabo. Unga na ke gangue la soi-disant moi si. Donc la comprendre que makamwa James, surtout bien la intervention ça. Zamba kota makambo yo po na moni za spirituel. De toutes les façons na binga ki pasteur Placide Moa aux États-Unis. Na maman Rachel Moa bango lokwa bazala basala nzambo babanga nzambe batambola na crainte de Dieu. Na yebisa bango problème à James. Maman nzamba sunga kaka na ba prière na bango biso moko pe distraction des photos kota mabondeli. Avec l'état na yebi que tu as réponse moko eza positif parce qu'il pas nzambe échec ezala. Donc Dora longola souci oza mwasi na nga lelo oza pa James to oza pa na nga naza yaya James on a dit que bon divorcé te oza ka ben compréhension ozonga ka na ndako na yo pour le moment oza mwasi ko kovanda boité moi mokemo naza na wana ndi mayimba otindela yana na Switzerland okabula kaka ozo mwandambo obanda obunda na ngo lukata mo eloko moko de façon ko ozo bénéfice ta transport abana ponga lelo na kopesa melobi na kozala oyo azosala wana ayebite nga tata mwasi na bino naza wana oyo nzambe bapesa biso tokolia oyo nzambe bapesanga na kofutela bino baklasse na bino de façon ke bosilisa bane na bino boza bainnocente nalingi te bozala na attitude oyo ntango boza na attitude oyo bopesanga mpe pasi na mawa olamuka na ntongo c'est tout fat nayebi ke bozoraisonne ebele parce que boza déjà mituna mais toute vie est vie donc bosatendre na makambo nyonso ekomeli biso de préférence nzambe atitbiso te aza na contrôle ya nyonso ozokanga c'est tout mélange et comme ça olemuki otiki bozala l'aise oyo eza mpa na bino bosala nyonso bolingi yo olingaka balegime nasala mwa bilanga mwa lokutango wana soki kotokisa matembeli obuki zala l'aise nazala te nalingi bozala l'aise ye mabe baatitude oyo te kitambala te ere moko longoli nga na bando bakotona kitambala te awa poza kaka je ava vraiment nzambe. Merci beaucoup. Je vous en prie. Merci vraiment. Merci beaucoup. Na o sali pour nanga na bana nanga. No baza mingi te. Do la minute na no ndimate ke na do moneka ki na telenga na balabala. Donc merci beaucoup pour Nzambe apambola. Amen. Na o sali ko yamba biso na ndako na to vanda. Ta yembote poani. Ko baza bana nga yoza mwasi nanga. James azaleki nanga. Aza ignorant, avec le temps, Zamba on a mis la folie. Tout ira bien, sans problème. Naebi Zamba na mama sala. Amen. Allez, tu peux Tony Akasi. Vous faites bien, vous t'allez soyez voilà. Allez, venez. Surtout on tourne les bas bandaka. Allez, viens. Eza la mille sur la katani pour la tela kita tela comme mille bana tonga mo maka on la tela ete ka mando la te iba on la soto kabola siko ozo bana mille kama loko c'est que pesa ya li pe wala que ça mais soko me to kwa ouais on a plus de dos on va on va pas pourquoi on a mal et tout là on a la identité oh soit là si on a pensé lui permet de casser la tombe comme la télé azolo mili miki il rouge boy et ça nous demande pas non mais c'est quoi une union il faut qu'à là mais ça là il a rapport mais ça là rapport mais ça là il y a plus pas histoire non pas dans mais ça là pas on a lié tu on a lié ah c'est à la personne
Ah, bon, on supporte un bata. nandiki bilamba mai ekote na kati ya ndako mafa tobimi mai na kati ya sambo ebele bongo nkombo elanga ata mai te mama mai ekote moi teti ero nde enga na yo ozwa mbongo nakela alobi nanga mpe eloko te omoni fa toza mwana mabe mais même pas bien là mais non on sait là mais on l'a là mais carafe c'est on mais moi la carafe on est là ouais mais c'est pas ils sont pour les autres les là on est là tu vois yebisa biloko no basungu tambo bazwa basumbongo chéri bazwi bakote kina ndenge nini c'est ça ezanga ça non mon amour na bakise ki ça ça qui c'est 50 là na ba bijou na Léo Sanila beaucoup de sapin on dit
okolela nini okomaka kolela boye nini botikana bakindoki na bino wana soporte eza polenge elobi ke fo bokota kaka chéri tozala nani mashiri no tozala jamais bandoki ata moko moko papa kota ndako eza polele des toilettes, c'est ça? moi biloko ebima bimisa biloko nyonso bibole so binene obimisa bango Ça va, problème. kende papa toye juste ka mpona frère académique aki tofuta bafrai mo boye mpona depuis soki olobeke opesa biso na poko na ndenge kopesa te tobengaka telefone nimero no eleka susu te donc bino bato bobengaka James je ne comprends rien mpo namoni badrame nazomona bamakambo ekomi ya baappel qu'est-ce qui se passe au gif et bon babima kasi babima na ndako nanga pardon na mokuse na boye babima na ndako nanga des fois il y a université il y a $320 C'est pour le frère Voilà combien? On va payer combien? 300. Aussi, mais c'est la boquille. Bottez les mains! Bottez les mains! T'as botté les mains! T'as sauvé l'eau. Bottez les mains! Bon! T'as sauvé les mains! Non, on va téléméper. Tu n'as pas de droit. Tu n'as pas de droit. Papa, comme ça. Bima. Voilà, Yesiko. Merci. Est-ce que tu as non, n'a pas de c'est bon, souffrir, ça n'est pas mon azor mignon. James! Yozo griffelé na bana. La reconnaissance n'est pas de ce monde. Yo, James! Ozo fongo na mbanga na bana ke baza bana na yo. James yo bosani ba sacrifice nga na sale likolono. Yo bosani! James nga pena za kamiziri ya kobimisa bana na libumu na ngai. Et ça m'a mis à raisonner, maman, tu as raisonné. Mais non, il y a ce que l'eau moko. Mais ça pas non on a boti. Na miso ba ngande ba olia na habité. Condition ba vivre na habité na si. Ça la pena cœur ya maman. Soko linganga. Vomi oyina maman na bomi non que oyina banga. James na zanga mutema te. Mutema bo mama na nga. Esila mukolo na kota na ndako nganga na ndima na bota te na vie. Esila bala suka. Ubetela ngali solo bana no a. Normalement, meliki si vous avez un mot para que auto kalibanga no vandi na mupepe bo auto kato zala kana ba condition oyo. Kele bato kota tena nda ko amali bo bandole na kabo. O meliki sa chèvre. Situation est changée si vous voulez. Baki sango ekomi dia na suka yo maladi yango zo continuer ka possible. Tout est matoko ta tena
Mélange. Bonjour. Maman de baba de copine. Na okika bien te. Pas bien te. Akinda kota kata na kungenga zomela bakisi oyo. Akezo akota na ko libanda na mutetu ba olenga ta. Où bakisi on est bébé azomela changer les aides. Est-ce que bokene de l'hôpital vraiment? Hein? C'est comme un répertoire azad. Est-ce que ça dans l'hôpital? Akoye ki avant-hier ba na hôpital na fat. Mais biso to éviter. Un répertoire ça na fat un hôpital. Nenga koya ki wana taki tellement mentionné. Ko maman de fa ki vanda ki na ndako. Ko situation zo changer na mote na ki na welisa ta makala wana. To bakisa bakisi tikali maman. Ngate na zaboye. Fallait na futa mbonga ndako pa ya maman répertoire. Maintenant situation na puti awa na éviter. Est-ce que bakaya lo wana bino bo mona ngo pona pesa $100 ndako? Est-ce que rata ko sunga pe bino na minute oyo? Hein? Ok, Bélange, c'est pas mes athées, hein, problème c'est toute sa famille, donc plus de foot dans ma répertoire ça va bien. Na ticket nous $100 au Andaku. $100 on le aime ce qui vraiment pour sunga bino. Hein? Mais et tout ça le pan moko. Si vous avez suite à maman répertoire et puis vous avez maman pour putain pour ça nga suite. Pour on a mis tout dans bima non qui pas maman Isa, maman Mundele, mémé à papa. Na mona e pour attirer la maman de sta ka été cap ma de sous restaurant ça quelque part wana et ça mais tout quand ma battre la bino. En tout cas courage bo sambe la ka boté ma kana prière. OK d'accord. Merci beaucoup. Nga akina pas maman Isa hein. Non, ça rapport est pas tant que ça. Problème est athée. Et puis quand on a au cas, il y a problème. Merci beaucoup. Pardon. Ça va nini yaya nini. Ça va tirer biso pour nini. Quand tu n'as côté comment? $100 la minute où tu as wapi. Nous sommes wapi. Tu vas pas de la wapi. Sange kete suki nango apesinga kaka ajute sopi de la eza te kasi na vivre suki batina obandela kobenga papa kaka te tobena linume te combien de fois tu m'as humilié quand tu n'avais pas papa? Tu ne peux pas boire Kabiso. Je croyais que le balato bela tanzambe ngai. Alors ma colonna qui est pas papa. Tu bon $1000 qui t'a likolo yi na c'est un photo que ata $1000 du matin na kondima nzambo biki satante na pe maman langa à travers ka prière na ba. Ah yo kaka bien. Ngala na mbongo te $100 ba yo pesa pour na mbongo ndako. Yo ke non et pas tant. Alors c'est la maman. Maman lié. Allié. Maman lié. nayebi nzambe azali nayebi nzambe akoagir na ka na biso toana papa te toana mama te toana apui te nzambe aotika biso te okepa papa te mpo nayebi pa papa na ozaka humilie nzambe azali odefendre ka cause na biso ata nzambe amominelaka euta wapi tanti na ngai mama nanga maladi musala te nayebi eloko te tobandela wapi makala nde ebikisa bakolo balanga nano
relation yoyeba nango zobenga minute bapesa mbongo tokolela eza faiblesse na place tolela tosenga lisunya ya nzambe tokontinue olelaka ti wapi tolelaka ti wapi mama nanga otelema tante nanga otelema mpe ngai na otelema na otémoigne grandeur ya nzambe boni bino nani mpe mama tu n'as pas so perdre temps awa ça te rend mieux okende okekola bilefoni $1000 na $100 bakisi yango siko oyo azomela namoni lokola esimba te ordonnance ani etika eloko ya 50 lokwa makala eza nano ndambo na depo opesi biso 50 mpa mpona so mbe bakisi ti bamarie bona okanisi lo 50 napesa bongisena po 50 000 francs nazwa wapi wana mbongo te mama kasi kota ata nao na ndako mponga na mama makamisi po ota kostande ya makasi akata motema kalokwa baje nga azaka mpama mbonelalela naka na 5 000 francs comme ça boluka ata 45 000 francs mosusu naka na 5 000 anango te okanga bandaka boye ndako mbadikoki maladi okaa problème mabwida mabwida oko na okende na oplie kaka na oketika kuna ndako mokanisa te obokelanga ata miso me na mama lokwa kotiomela kisi oyokani bien oya magi aoluki yango mona kwa problème naza nanga mpe nanga mpe esika okende nataleka atikelaki potopoto zana na mesi sina putuputu te omela nde ye moso azwi ka makasi omela wana ye ebonaki abida talaka ye kati basali te amakiipamayelanga na otala sikoka nzilosala lisu prière problème te zaleka ata pembeni pembeni ndenge azobaluka boye mama tala miso na prière mama esi wana kondima obika kana oprie kaka mama soki oke kondima na yo obika ata tante mpe zala na kondima obika kondi te ezaka moko zala na kondima Seigneur, explique maman na maboko na Yesu. Nzambe ndozalaka apui ya bato bazanga apui. Nzambe batela mama na ngai, batela tante na ngai esika azali. Yo babenga nkolo emete par l'excellence. Nzambe bomba mama na ngai, bomba tante na ngai. Pesa bango traitement ya molimo babika bikamwa na kombo na Yesu. Amen. Mama. Mabu bekende te. Nanda zo sosambe. Ala mama. Ezaki sakie. Sali se bekende kaka. Oya. Yangoli sungeko. Elikana yenya sose na mama na ye. Baipelo kola mwana. Elikana nganyoso. Sena ya yana ngai. Ezapo na ngande yanzima kokufali waya sonye. na mono
namoni oza ya nzambe ya namoni pa nzambe osambela kaza ya so elange ya eloko na landelo ayaya namoni pe oza ya nzambe ti otikenga wana nakengela mama napesa ko 5 000 francs nde mama zema yaya 5 000 francs yana asomba te eloko te ata novagine apamba meli te na minute na ye biso boyebiki mama biki mama komo sokola bilamba kaka na prière to osambelaka yango nzambe osambelaka ata mwasi mpe kuna na comprendre te kaka osalaki prière kuna na koma ata mwasi mpe azoya kuta azobina soki nazo comprendre te nzambe oyo osambelaka yaya na na poso osunga ngai ndomona bato azekolaka mwasi telema kuna na makele mpona mama baprière na boyi grande sœur na mafila nazomona landi o awa oyo edengani pardon yaya nzambe oyo nakosala nde nautaka nayebi te totakopansi na bila bete wa lisolo na mai nautaka nauta inde azala na mobali na nga moko tolinganaka na ye ye ayaka liboso na nga atikala kuna mpona 6 classe ere ya 6 classe aye awa atikelinga pa adresse mama mobali na nga mpenza tosala baprojet mpo nga na ye tobala na yaya eleki mikonga mpe nasilisi classe koya na yaki awa nakende oluke pa bango nakutie liboma moto ya liboma mpenza liboma kizengi ya bakizengi sikoyo nayebi ke ayaka matanga papa na bango sikoyo nayebi te lelo ne esalaki no akoma liboma nakoma obundabunda kosambela nga moko na nga moko mpe namona liboma wana c'est comme si c'est normal so naki eluke balinga te nakota babenga na nga azalaki normal abande mpe kosambela yekuta memanga mpe awa ere ye azongi asilisi classe ngai naye koya na nsima atikelinga mpe adresse na bango ere nga mpe kuna na inde nasilisi betite na ngai tekano parce que tozalaka na baprojet na biso ifo tosala nini tobala koya nayaki awa naye kokutema se elage kizengi donc akomi kizengi mpenza donc oyebanga lisusu te telemake nazalaki mosoni nakokalmempa naye obima na eleki mikolo na bino nakendema bango naki ata kosambela ndeko na ye ya mwasi ya benganaka na ndako alingi kutu meme pa nasali bapriere siko na ngai moko mpe nayebi te soki mpe kizenga yango eza ya normal nayebi te mai nayebi te soki moye ezali oyo edenga na bapriere tokenda ata kosalela ndenge kobatama soki mpe basala so bagelaka so basala ndeni nayebi te tosala kuna eza ya problème te moni likambo ntango associe déjà nzambe je comprends oza vraiment na souci ya mobali na na souci na ye de toutes les façons tellement epika ebobie fala bao kuna mwa menace mwana kota te babenga na ngai yaya pa nzambe impossible amen soki na mutu na otikaki mobali na obika amen nga nde nayebi ntango namoni motema ebeti nakanisi do nasatandaki te nga asali naka priere tanke motu naye kutu mpona teka awa nakokisa ata mpongo mpona sombela mama makisi mpona ka ya tante nakomi deja ebosile nasilika nzambe afiangaki okota bapriere ya 3 jours ka ndenge nzambe akooriente biso tokende tobie mpe frère Carlos tobika nazabela bafungula akobika mama tokota bapriere nde nazonga nakese prépare na journal lelo natandia kokela nzambe akoendenga komsa nga notogene 3 jours na 3 jours wana orientation nyonso eza kopesa biso wana ya depuis ntongo jeune eza problème te soyo okate okata no na baidisite wana nanga ti koma likambo wana biso esika tosi tobikaka mpona nzambe tobikaka mpona nzambe po tozwa ta tobanda tosoba mais towisana mpona frère merci yango mona alandaki o awa Oya ya nanga azana bomo ya kotika nga
ça va dans ndako donc moi été tout ça tout ça la son malade mais non ça il faut te la faire il me fait beaucoup d'amour maman ah maman ça va sauter tout ça quand ils sont malades donc nous on a 500 et 1000 francs là sont balés on a lié tout ça 4 jours ni bilo à relia donc provision qu'on nous soutient là ici là maman banda kinga donc atika bisoka bongo donc là sur les nous comme on a mais 4 jours on a pris dans la tête et on ni la moi mais c'est ça ya kawa il la sauva que sur le Nicolas Bazo ya dit tout ce qui est banane pourquoi tu as bon on dit à l'aller Vous allez bien? Non. Non, non. Non. Nzambe na eko bebisa o nyonso eza na be na kati ya ndako nzambe na eko kanga o nyonso eza ya diable partout esika nyonso bazali nzambe na eko bebisa yango au nom puissant de Jésus-Christ nzambe na beleli makila na ndako nzambe ebanda na bachambre na mamiri partout nzambe na beleli makila na yo na esika na nota Carlos nzambe na eko bebisa o nyonso eza na mabele esika o nzambe papa yo salaka nzambe ndenge yo lobaki papa mimoni Nzambe mimonisa papa na vie moi mobali nzambe maana wali kolona nzambe nazobelela moto na yo Seigneur moto na yo Seigneur moto na yo Seigneur moto na yo Seigneur e bana ko bebisa e bana ko yango eza na sie ya mai eza na sie ya mabanga eza na sie ya banzete na bandi kozongisa molimo na ye na bandi kozongisa molimo na ye zonga na kombo na ye yo botama ko vivre amen amen kadika moyenza amen on no puissant on no bendi molimo na yo na bendi molimo na yo nzambe yo pesanga bokonzi ya ko marcher sur les serpents les scorpions et sur toute puissance pour l'ennemi na ko récupérer molimo na yo amen on no puissant Jésus on no dit zongisa molimo na yo ezonga yo za vainqueur yo communauté beauté Amen. Merci Seigneur. Merci. Na kombo na Jésus. Au nom puissant de Jésus. Nous avons Amen. Oh, Carlos. Carlos, chérie. C'est blanc, Carlos, maman. Carlos. Carlos. C'est moi la C'est un miracle sur mon Carlos. Tu n'en dis pas. Oh, mais Amen. Amen. Bébé la sepene na moni. N'a pas la question par nous. Bébé. Maman merci. Carlos. Tu n'as pas eu beaucoup de la casse. Ya sure chérie. Moi moté moi na sentir moi na sepeli.
bébé na ngai obibana na tika yo motema na ngai mama bofanda na pardon mama tofanda to mama nous sommes maman Brida mais mais ne comprends tout juste na komi bondenge ni bilambo ndenge ni Constant lobi ke bofanda nani ouais ma grande sœur na mazabi Carlos bofanda ni makambo belé on comprend le temps on expliquer bamama baza ba témoin baza wa ba tina nini nga na kanisa mama o mabe pona yo na kanisa mama o mabe pona yo po ya betlanga le sulu excusez-moi pardon nga passion azali nango donde na monyo boye na comme les sengo et belé na kata motema parce que na yebi maladie no comme si yo boye te ko taka uti end ko ya oye to yambiyo to yepe na ndako to konti to meli ba secret to sepelia lubi nango ko na tongo biso to bolinga yo lali na yo kongi ndezala kola mkozunga mukambala moko mutu eza bien te mama obandi koloba makambo ezanga ntina kosaba désordre to yebi ntina te soki okokola tabilamba salité to pekisi boningi oyoka te donc nation esalanga na pasi mais grâce à nzambe basala mokili en tout cas nga mpe nakutanga nzela wana pena en tout cas po na mikotisa ah bon maintenant que j'ai compris ouais nzambe ayebi kosala vraiment Allô? Allô? Oui. Nini, ozolela? Ah? Yoza, on a réussi un message. D'accord. Azoya. Non, yes. Mama ni non tu late sengo vraiment tu late sengo ngoko tu tuna mawa kamni tu mama non mama mama tamu tu late sengo sengo tu late sengo ngoko tu tuna kata sengo ngoko mama kumbote ya mani problème petit anda tu bien ah jésus ah oui c'est ça mon gars à Biki ezake papa la ah bon apprendre que papa va salir accident à 12 heures oh non oh à moi si il va coucher sur place oh ezake yango nde faut stresser biso topesaka nzambe merci oui papa na ngai abotinga aza fille est-ce que tu peux montrer ta photo là Papa James. Oh c'est Mr. James non? C'est bon papa. Oui bien. Oui. Oh Mr. James a aussi une réception et accompagné à papa na ngai. Ah bon? Oui. C'était prévu que ngai nela mata grade. Non nous sommes bon mais grande sœur na ngai nde mutu amati sa grade. Na place que ngai na sala. S'il te plaît. Donc tiens na yo. Banda wana nga na grande sœur na ngai bela kasute. Banda na uta endi. Papa na maman na bazala souci. Aiko pour la jeune fille mobile c'est sûr c'est ta sœur mais oh ba koma kinaye akoma papa koma ko sa na entreprise ya papa ya na fille. Ah bon? Nga biso amoni to za kana na ndako sila. Ah bon? Kana boyungu na mwasi na ye. Eza bisika oyo nga na sala na entreprise ya papa na biso. Donc si je comprends bien, la femme à question c'est ta sœur. Si, je te dis. Maintenant que j'ai compris.